Fongo Mwene Fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya mituel misunga oyo eyelibino bakongole nyoso oyo bobela kaba maladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso pona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soin de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembe ezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka tala ndenge mituel misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi ntango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya mituel misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kuta eza te ebongo check up na ye na Afrique du Sud mpo mpe ba examen na ye ezalaki kaka na maboko ya mituel misunga bino moko botala ndenge bazali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo ezalaki kobela ebimaki pe emonanaki misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya maladi ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment ondire naza soki wapi basejour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi nabongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement mpenza mpo lere wana so botali ba image naozala kaka na kitambala na motu mwaye kutu vraiment na se makiye eza te a partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien mitualité misunga mokili mobimba mitualité misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo mpe ozali kolanda biso soki ova libanda ya mboka soki ndeko na yo abengi na Kinshasa ke azali malade komitungisama na yo te benga kaka mitualité misunga na nimero oyo ndeko na yo na Kinshasa ata ovali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aisement calmement sirement mpo mitualité misunga ezali wana tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya mituel misunga ezala maladi nini ozali kobela epai na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na misunga ememi ye ti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela eske na mituel misunga tembe ezali eza te Congo bisengo Congo bisengo Fanny Bongende. Nous suivons Congo Bisengo. Exactement. Plaisir y'a trop à Congo Bisengo, celle de la Bissot. En gagnant ce bateau là-bas, elle l'a une. On voit notre information, les patrons, on voit notre information, la faute. Congo Bisengo. Congo Bisengo. Congo Bisengo. Fanny Bongende. Y'a pas les. Congo Bisengo, on est ma cambo. Congo Bisengo. Fanny Bongende.